préparer avant de se présenter. Boti kanab sabinoke. Yangonde ezalaki mama na likambo oyo. Et pambolaki libota nankolo. Mokolo ya dimanche 16 août 2026 oyo. Kuna na église Lumière et Salut des Nations. LSN Namokuse, précisément na numéro 1597. Ya avenue des Trois Martyrs Batignolles, kuna na Brazzaville, et paiwa puis le révérend pasteur Gustave Ambenze, afungola kimukanda, ya Joël chapitre 3 verset 9, pona kokundola malamu mama na likambo oyo, pe kopesa nimbola na yango, na tina ete mutu nyonso oyo azalaki wana, aye bako comprendre le pourquoi nzambe na likolo, atindelaki bien message oyo. Et elle s'impose à tous les niveaux. Et notre Dieu, vous allez le voir, c'est un Dieu de préparation. Même Dieu, il prépare tout. Ah oui. Les héros qui devaient sortir pour revenir au texte, avant de se présenter à la guerre, Dieu leur dit, faites quoi? Préparez-vous. Ce monde est un champ de bataille. Là où tu travailles, c'est un champ de bataille. Il n'y a pas que toi. Il y a des ambitieux. Il y a parfois des gens qui rêvent de te remplacer là où tu es. Tu dois être aguerri, armé, te renforcer, t'étoffer, te préparer. C'est un monde, bien aimé, où tout est dynamique. Ce qui était hier, c'est pas ce qui sera demain. Donc si tu restes à hier, demain tu ne vaudras plus rien. Tu ne serviras plus à rien. Est-ce que quelqu'un m'entend, bien aimé? Ce n'est pas une question d'âge. Il y a un moment où l'expérience compte, mais il y a un moment où l'actualisation s'impose. Oti Kanem Sabinoke, tous les deux cultes d'action de grâce, il y a dimanche 16 août Oyo, kuna na LSN, et les Kanaki tellement qui toquent en nenga kosaranate, parce que onction et zalaki au rendez-vous, pour na ko utiliser puissamment Mosali Nanzambe, l'homme du relèvement, pour na bokangolami, ya libota nan kolon zambe wa likolo. Tozali awa na église les ambassadeurs pour Christ APC na Mokuse et Paiwapi na mokolo dimanche 16 août 2026 oyo culte d'adoration et action de grâce et les Kanaki vraiment qui toquent sous la mouvance du Saint-Esprit. Voilà pourquoi Mukanda ya Psaume chapitre 4 verset 1er, Exode chapitre 28 verset 36 à 38, P1 Pierre chapitre 1er verset 15 à 16, Yangonde et Yeba Kibongo Kosunga Peko inspiré apôtre Paulin Koulefwa aye bako sonner trompette po na kopambola libota na nkolo na thème ya motu ya mingi oye ezalaki kolobela sur l'alliance sainteté à l'éternel kasi ya koyeba ezali ndeke mosali na nkolo ayebaki mingi kotalisa ba exigence pe ba avantage ya alliance oyo. Exode 28, c'est là qu'est partie l'idée de tenir, bien qu'il y a une dépravation dans ce domaine-là. Mais la pensée de Dieu par rapport à la tenue sacerdotale, à l'obi, c'est pour marquer sa dignité. C'est pour marquer sa dignité. Le sacrificateur ou le souverain, par sa tenue, marquait dignité et à Moussalanaï. C'est la pensée qui a été retenue, mais en théologie, on nous montre que ce sont les pères réformateurs qui ont adapté une tenue tenant compte de cette pensée-là pour que le sacrificateur d'aujourd'hui puisse porter une tenue pas exactement comme le sacrificateur d'autrefois qui avait beaucoup d'éléments dans la tenue. Et dans la tenue, il y avait ce qu'on appelait la tiare Esaïkoti. On a expliqué que la fois passée, vous voyez quand Ekoti Papa Latakamulaï, c'est une tiare aussi, mais les colons nango, il fallait pas comme sur une lame, comme une étoffe un peu en or, comme inscription sainteté à l'éternel. Oyo Aaron, après la lecture, devait porter ça constamment. Quand on parle de la constance, on parle de la permanence, on veut dire à tout moment, et c'est là qui a porté yango. Pourquoi? Parce que lui, comme souverain sacrificateur, il avait la mission d'offrir des saintes offrandes qui étaient prévues pour l'expiation, des offrandes liées à la culpabilité du peuple
pour que Nzambe alimbisa bango pe azala bango favorable. Et à tout moment, il devait porter cela. Et le peuple qui devait voir à chaque instant et constamment sur la tia, la lampe d'or sur laquelle était inscrit Maloba Oyo, sainteté à l'Éternel, le peuple devait prendre cela au sérieux. Ça rappelait au peuple, premièrement, quand il voyait Aaron, on a sainteté à l'Éternel, ça rappelait au peuple le Dieu auquel il faisait face. Amen. Tant que on a sainteté à l'Éternel, et ça rappelle constant, à tout moment, il devait se rappeler que nous avons affaire à un Dieu saint. Et j'ai pris que ce matin, écrit Oyo, écrit comme une décoration pour comprendre que Etiama Wana, non pas comme un ornement, mais comme un message. Namutunyon Sachaka Makoloni. Nyonso elekanaki kitoko pe elengi kaka ndenge bokoki komona libota na nkolo nzambe wa likolo bazalaki tellement béni à travers intervention ya apôtre Paulin Koulefwa oyo azwaki vraiment temps na ye pour na expliquer clairement alliance sainteté à l'éternel pour na kosunga na mutu nyonso oyo azalaki wana sur place abima pamba te kasi azonga na un plus oyo abakisi na connaissance oyo azalaka nango déjà. Dimanche 16 août 2026, oyo boni melanga que ezalaki bongo clôture ya mobange na milulu ya 4e édition ya 4 grandes journées d'action évangélique oyo ezalaki organisé kuna na ACK Yolo Kapela oyo kambamaka par le coach le révérend pasteur Freddy Tiswaka avec ce merveilleux thème oyo ezalaki kolobela sur prends courage car ton avenir est meilleur. Kaka ndenge bokoki komona na bilili. Baloba kayango toujours, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Boti kanaib sabino que na mokolo oyasuka. Et zalaki na un attaquant de pointe de base, babenga kaye papa vainqueur, le révérend pasteur Paulin Chipanda, yende abeta kingonga. Bona kotia mokolo to yasuka na milulu oyo, bondi melanga que les enfants de Dieu étaient tellement bénis. Il appelle à l'existence ce qui n'a jamais existé. C'est que je suis vécu dans l'intérieur. Je m'approche de la porte. Vous êtes encore le pour. Il y a quelque chose qui va se passer dans ma vie. Ce soir, je te parle au nom de Jésus. Totala wo nzamba sali. Vraiment musala tozanango ezali vision munen. O nzamba pesa musali na ye pasteur Freddy. Dire à l'église, prenez courage car l'avenir sera très meilleur. C'est un message d'édification, même pour celui qui est abattu, celui qui est faible et qui n'a plus encore de l'espérance. En travers cette grande activité, je pense que tout le monde est debout. Même Moutoya Zalaki Akokweya, Azongi Nakati Namakas, parce que notre thème aujourd'hui, Zalaki prend courage, lève-toi car il t'appelle. Quand Jésus appelle, c'est pour le changement. Quand Jésus appelle, c'est pour la transformation. Quand Jésus appelle, c'est pour une nouvelle vie. Vraiment, je pense aujourd'hui, Banana Zambé Bazalaki béni. Et puis nous avons vu la gloire de l'Éternel. Nakatina Sekayolo. Parce que avec Dieu, nous avons bien marché dans les 4 jours et je suis très satisfait. La satisfaction est totale. Dieu était au rendez-vous et Dieu nous a répondu et Dieu nous a assistés. Dans le témoignage, je voyais ce même salon. Olandisa Nzamba ebisibiso. Nzamba lobi à Pamboli. Ce que tout ce que les observateurs et comment on Nzamba zo sala. Ba témoignage je commence semaine zoya. Olandisa Malbana Nzambe. Et ça que cette semaine qui commence, il y aura des grands témoignages. La réponse à beaucoup de questions. Nakatsa Banjimi. TV
ezali radio tenoko na ngai bino moko bozali na miso ya komona lolenge kani nguya ya molimo mosantu na nkolo ezalaki au rendez-vous awa mpo na kokangola bomo ya bato ebele et surtout komotive kondima ya bato oyo bakomaki deja découragé mpe kopesa bango courage ya sika kotalisa bango ba meilleur plan oyo nkolo nzambe wa likolo abombeli bango mpo na mikolo ezali koya liboso. Encore et toujours fidèle à son poste et surtout dans ses œuvres, Bondi Melanga Cueil, à l'occasion et à spécial dimanche de surnaturel. Il y a le 16 août 2026 Oyokuna, na communauté des églises armées de restauration, Oyezwami na avenue Kanda numéro 10, précisément na commune ya Kasavubu, et Paiwa Pilibota Nankolo, Bayaki tellement ébélé pour na répondre na rendez-vous sacré Oyo, Boti Kaneb Sabino que l'homme de tout est fini. L'évêque Guy Daniel Tassa azalaki wana toujours na pointe pour na kopambola libota na nkolo na mama na likambo ya kitoko oyo ezalaki kolobela sur les 3 clés de la domination. La Bible dit, il a envoyé une seule mission, la restauration de l'Église et remettre aux mains de l'Église sa puissance. La Bible dit, dimanche à l'élo, particularité dans Wezali, Nzambe a lobeli peuple naïe sur la nouvelle naissance. La nouvelle naissance, c'est un quitus oyezo pesa mwana Nzambe yoso accès pour la glorification et à bon Nzambe na kati vivre et puis pour vivre une nouvelle vie. Personne ne peut rêver une nouvelle vie sans une nouvelle naissance. Donc si tu rêves à vivre une vie nouvelle, tu dois aussi rêver la nouvelle naissance. La nouvelle naissance va te faire partie de là où tu vis, de là où tu es, de ce que tu fais à une autre vie. C'est-à-dire la nouvelle naissance, c'est l'essence de la vie. Voilà, particularité, il y a culte à l'élo, il y a complémentarité, il y a domination. De ce que nous avons botami à sika, à kozwa, et là, on va bien domination. Voilà. Est-ce que celui qui a l'élo, ils ont continué non, ils allaient continuer lundi, aux alawana à 17h, vendredi à 17h, et puis dimanche à 8h30, 9h sur l'avenue Kandakanda numéro 10. Donc 7h30 plutôt, 7h30, 8h sur l'avenue Kandakanda numéro 10, dans la commune à Kasavubu. Et puis je suis là pour recevoir chaque mercredi de 10h à 15h. Mais ça, c'est ce que tout ça, nous souka et Sengeli et Batubaï bako traverser de l'autre bord. Mikolo tout ça, nango eza mikolo moko mabe, jeunesse la biso eza emporté. Masse est emporté na passion de la chair, na communication mokile, comme ma casse que la communication chrétienne. Donc nous les pasteurs nous devons vraiment être à la hauteur. To mega koti sa bonzambe na kati église pour nous sauver église corps de Christ parce que vitesse ya masumu, vitesse ya mokili ezo ya mabe pour la destruction ya l'homme oyo nzambe azotela motema na humanité. Kaka ndenge bozali komona yango na bilili culte elekanaki tellement kitoko avec impact pe idéologie mosali na nzambe akotaki penza na mozindo ya thème oyo pona ko expliquer yango malamu pe ko faire comprendre na peuple de Dieu c'est quoi les 3 clés de la domination et surtout comment faire pona kozwa pe kozala en possession ya ba 3 clés oyo na tina ya koyeba ko dominer et surtout koyeba sur quoi et sur qui il faut dominer. Ezalaki ngwaku opesi mbwa aboyi na ye na mokolo ya dimanche 16 août 2026 oyo à l'occasion ya une grande journée de prière et de célébration oyo ezalaki organisé kuna na échangeur de limité par l'église du Dieu vivant pona ko célébrer 18e anniversaire ya deuxième alliance oyo nzambe asala na mosali na ye le prophète des nations Jacques Nemasikatenda utamela azwaka bâton de commandement ya église du Dieu vivant. Pour un petit rappel, boti kalakoyeba que lisolo ya prophète Nemasikatenda et banda depuis année 2004 wapi epai
passation de pouvoir esalema na 2005 nde apôtre Sikatenda tika mokili, kasi na année 2008 nde le prophète des nations Nema Sikatenda Jacques amataki kuna na ngomba epai wapi nzambe na likolo asalaka na ye deuxième alliance vu que ya liboso esalemaki na papa na ye, alors il fallait que deuxième alliance esalema avec l'homme de Mamulaka pour que ayeba lolenge kani ya kokumbela masolo na ndenge longobani. Voilà pourquoi de 2008 à 2026 18 ans jour pour jour, tellement que bilan ezali très positif, ba avancé ezali ya makasi au sein ya église du Dieu vivant, yango bazwaki mokano ya ko célébrer 18 ans ya réussite, 18 ans ya succès, 18 ans de fierté. Il y a le prophète des nations Jacques Nema Sikatenda à la tête, il y a église du Dieu vivant. Deuxième chose, sa chair était attaquée, son corps était attaqué par la maladie. Où sa femme lui disait, maudit Dieu est mère. Et la Bible dit, Job ne pécha point. Ah oui, mingi ya koloba ezali na yango te, bino moko bozali na miso ya komona lolenge kani bana na nzambe ya église du Dieu vivant batondisamaki penza na esengo mpo na kocelebre 18 ans oyo ya makambo ya kitoko pe makambo ya minene oyo nzambe azali kosala à travers mosali na ye le prophète des nations Jacques Nema Sikatenda bakisela ye l'homme de Mamulaka. Que la gloire s'éclate. Boti Kanaib Sabino que ezali bongo mobange na événement oyo eningisaki Hilton Hotel de Kinshasa mokolo lundi 17 août 2026 oyo organisé par Zoé Amouli Ministries en collaboration na communauté des églises des armées des champions avec le concours yaba éminent serviteur de Dieu Totangi Bongo, l'archevêque président Ejibaya Mapia, apôtre Samson Ilunga, pasteur Léon Mwamba, Naye Moko Otia Milulu, la servante la plus charismatique, apôtre Zoé Amouli, Bondi Melanga que, Bayeba Kibongo ko décortiqué en profondeur, thème Moko ya kitoko makasi oyelobi, d'un ministère contesté à un ministère convaincant. Je remercie beaucoup l'Éternel parce que ce n'est pas de ma force, mais c'est par la grâce de Dieu. Aujourd'hui, lundi, on a préparé cette activité 2 semaines seulement. Dans 2 semaines et jour ouvrable. Parce que nous sommes dans la haute saison et tous les week-ends étaient plein. Mais comme j'avais promis à l'Éternel, et l'Éternel nous avait accordé cette grâce de faire nos activités dans des 5 étoiles, ici, chaque trimestre, j'étais obligé de respecter ce que Dieu m'avait dit et ce que j'avais promis à Dieu aussi. Alors, on a dénommé notre activité que la gloire éclate. Et je remercie beaucoup l'Éternel parce que la gloire a éclaté. Lundi, les jours des 3 Fik Jam, envoyant tout ce monde, et je remercie beaucoup l'Éternel pour ça. Notre thème était d'un ministère contesté à un ministère convaincant. Kaka ndenge bokoki komona ngo na bilili nyonso esalemaki kitoko na bokambami ya molimo mosantu peuple de Dieu bazalaki tellement visité à travers chaque intervention ya ba grande grâce oyo kolo nzambe wa likolo asalela mboka na biso Congo démocratique veut dire tout le monde était béni. Bonjour, bonsoir, peuple de Dieu, sur la Nabiso. Là, nous sommes mystère de la croix. Quand on voit la croix, on voit Christ. Nous appelons une valeur de la croix unique. C'est qui valeur, c'était Jésus. Mystère de la croix. Pour comprendre pourquoi on fait la cure, pour la passer, pour la maladie, pour la vous malade. Pour la nuit, il y a des personnes. ACK Victoire le 30, dimanche le 30, soir. Boye, belé. On appelle un docteur Jésus. Il nous a pour faire un écoute. C'est le docteur Jésus. La croix, docteur Jésus a pour faire. Et à l'autre coup, il peut mettre. Il se fait. Alors, parce que monsieur belé. Jésus a changé ma forme. À Père éternel. Boye, belé, que Dieu bénisse. De la foi 2026, mission chrétienne Peignel et Jéru Ministry, noko nanga
Bondi Melangake. Du lundi 24 au dimanche 30 août 2026, oyo, le révérend Jérick Bongontsanu l'homme a bengi Sibinoe. Boya ebele na ketia école de la foi 2026 conférence des leaders oyo ekobanda kosalema de 16h30 kino na ngonga ya 20h kasi mokolo vendredi 28 pe samedi 29 août 2026 yango ekosalema bongo de 8h juste kino na 11h30 école de la foi 2026 et toujours parler sur du fumier, il relève l'indigent. Donc, na pamba, nzamba korozo peu moto atomboli avant d'ici pour que moto moko ataye ko contester et simbate et yango ndezo ko annoncer na mkwalelo. Vraiment bana nzambe tout ça ko pamba parce que nzamba ti basali na ye o baza na mafuta, baza na parole, baebi ko pambola libote nzambe. Toi na ndokola ndekona biso le docteur Louvois Ikaola. Tozana na docteur Silas Makangu, tozana na docteur Jean Bosco Kindomba, papa na biso yimoebi mukolo grâce aoya pona papa na biso mukolo wana, tozana na apôtre Juppé Kyungu, vraiment un excellent orateur, tozana na bishop Mapasa Baolimo, papa na biso ozala wana pe au rendez-vous, sans oublier votre humble serviteur le révérend Jérick Bongo. Donc, Bouya et Belé, qu'on vive le mot qu'on a Zambé, qu'on joue à parole, il y a année, per révélation, année, Zamba Pambola. Na lobby a dit Moguza Karamoko. Tant que on a qu'on a poussé na aya le coup à cette femme, il y a perte de sang il y a 12 ans. Avant même à ça, le mouvement, à lobby, si je peux seulement toucher les bords de son vêtement, et je serai guéri. C'est-à-dire que Azana foi, ana kondimake rencontre ya koyawana eza ya pamate ya kutana moté mais kutana nzambe moko et tous ceux qui l'ont bakutana nzambe moko tatika lolenge moko bâtiment mona Jésus mbala moko amona o paralytique akutana Jésus atambola. Donc nous croyons que rien n'a problème naie solution est déjà parce que Christ sera au rendez-vous et le Saint-Esprit toza bongo na croisement des avenirs escorte présidentielle et de la paix ambinza zone référence dango Aresola Temple Mission Chrétienne Peniel ou Kamami na votre humble serviteur révérend Jérick. Retenez adresse na croisement ya ba avenue escorte présidentielle na de la paix na numéro 1 yango référence marché sola Binza Ozan commune Yangaliema okusala mobimba nako Jésus-Christ Seigneur yeke ko vivre nzambe ya Jérick Bongontsanu oyo azo continuer kosala bikamwa ha. Après avoir kobuka bandako pe bawenze oyo etongamaki illégalement pe anarchiquement na place Upen kuna na commune ya Ngaliema botika na bisabino que le premier citoyen de la ville Daniel Bumba Lubaki azali bongo ko annoncer construction pe mise en place ya marché moderne na site oyo euti kozala libéré pe réaménagé bosimba pe bakeuil centre commercial oyo e kozala bongo na 1300 étalages mokoka 76 magasins na parking oyo ekoki koyamba 100 véhicules au total. Objectif ya initiative oyo ezali bongo ya offrir na ba commerçants kinois environnement moko ya malamu oyo ekoki ko permettre na bango basala musala na bango kitoko ya koteka ndenge kaka ezalaka toujours. Boyeba lisusu que à travers projet oyo gouvernement central ezali ko souhaiter et contribuer na assainissement ya ville province ya Kinshasa ko améliorer mobilité urbaine pe ko restaurer autorité ya l'état na espace public ko landisa ma vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bondi melanga que démarche oyo ezali ko s'inscrire na cadre ya programme Kinshasa ezobonga oyo ezali porté par le gouverneur de la ville Daniel Bumba Lubaki na devise moko très claire oyo lobi bala bala eza wenzete. ezanga pasteur Carlos Barouti ya Barouta Gavai bainvite nga na Isaka eza Azteca Ipen C29 ya moi oyo tozala Ipen eza vraiment bien eza rendez-vous ya basantu la grande bénédiction ça vient d'Abraham. Abraham il est père de la foi azali na eloko te mais génération na ye ezalaki génération béni ye na azalaki bénédiction Ipen
aseka ipene eza vraiment place wabunga te nga na kozala wana nayebi ete soki okolinga ngai olinga mpe vi na yo olinga ya nzambe yaka. Na retour na ye na mission parlementaire oyo akendaki kosala na mboka ya France botika na sabino que le professeur André Mbata oyo azali secrétaire permanent ya Union Sacrée de la Nation ayambamaki en audience mokolo ya mardi 18 août 2026 oyo par le gouverneur de la ville-province ya Kinshasa Daniel Bumba Lubaki et Paiwapi bayebaki bongo kosolola sur ba perspective de coopération entre Kinshasa na ville ya Marseille pe lisusu ba avancé oyo ezali komonana na projet ya modernisation ya ba infrastructure ya banzela awa na Kinshasa la capitale. Na yango le professeur André Mbata azwi tana ye ya koinformer na monsieur le gouverneur pour na ba intention ya ba autorité ya Marseille oyo bazali na yango ya ko renforcer balien na Kinshasa pe ko proposer collaboration na ba secteur clé lokola ya économie, ya culture, infrastructure, voirie urbaine, pe na ba activité portuaire. Yango ezali bongo opportunité moko ya malamu po na ba ville mibale oyo eye bana ko développer ba échange fructueux pe ko renforcer partenariat. Concernant ba progrès na oyetali modernisation urbaine, bosimba pe ba que André Mbata a salué ba effort ya gouvernement provincial surtout pour la construction ya 185 km mokoka ya banzela oye salemi na 2 ans seulement. Initiative moko ya kitoko oye ezali ko viser amélioration ya mobilité pe ko accompagner transformation ya Kinshasa en une métropole moderne ko landisa ma vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Par les autorités de la ville de Marseille, qui est la 2e ville de France, qui ont manifesté leur volonté de commencer une coopération décentralisée avec la capitale de la République démocratique du Congo, la ville de Kinshasa. Donc nous en avons parlé avec le gouverneur qui a accepté l'idée. Donc dans les jours qui viennent, il faut s'attendre à ce que la ville de Kinshasa, le gouverneur fasse un voyage pour matérialiser cette coopération avec la ville de Marseille. Et Kinshasa doit également s'attendre à ce que le maire de Marseille vienne ici à Kinshasa et tout cela va se matérialiser à travers la coopération dans plusieurs domaines. Et effectivement, le gouverneur m'a informé également de ce qui est fait au niveau de la ville de 185 km de route. Partant de la ville de Kinshasa, il y a des choses qui sont en train d'être faites. Et là-dessus, j'ai donné des conseils effectivement au gouverneur, qui est notre président du conseil provincial, mais également je l'ai félicité pour ce travail qui est fait et qui doit être connu davantage au niveau de la population. Fongola matoi yokelanga yeloko oyo pona 8e mois oyo rendez-vous ezali kaka moko pona biso nyonso bayetolingaka kosanjola nkolo Yesu Kristo na nzela ya loyembo botika nayebisa bino ke maman Pala Omeonga la femme au timbre des anges abengisi biso nyonso mokolo ya dimanche 30 août 2026 na 15h ngingo pona koparticiper na mobange na célébration dénommé Losaka. Boya to sanjola nkolo Yesu Kristo bamba te événement ya turoyo mama Pala thématisé yango Congo to pesa nzambe na likolo merci. Okotuna ngai soki ekozala wapi yango yaya célébration Losaka avec maman Pala Omeonga et kosalema na chapiteau le Rubi na kati ya lycée Bosangani sur avenue de la Justice. Tozali bongo na commune ya Gombe soki kaka okomi na rond-point Mandela ozana yo mobimba billet ezali nango na prima ngondo veut dire na $20 ya pamba ozwi place na standard et bongo na VIP. Avec $30 seulement, ofandi na confort nyonso, po na kokumisa nkolo Yesu Kristo, pe kosanjola ye, kopesa ye ba melesi ebele, po na maye nyonso asili kosalela biso. Po na réservation,
benga kaka na ba numéro oyo ezali affiché okozala très bien servi neti na film po awa epa na biso makambo ya natindaki mbongo na nga naomona clair te awa ekozala te awa atosa na lunette ya vue clair te okomona kaka nyonso malamu po awa bonzambe nde ezali kodondwa célébration losaka avec mama pala omeonga Congo topesa nzambe merci. Yo bachaka elika na nzambe bazanga kabanzela ya koleka te. Shalom peuple de Dieu tika ete nzambe apambola bino na ebete bozo na dabiso boza ebele. Rendez-vous à ne pas manquer le 30 août biso nyonso na chapiteau le Ribu na célébration na biso Congo topesa nzambe merci. Topesa nzambe merci na bolamu nyonso oyo nzamba asaleli biso asaleli yo asaleli nga asaleli bana yo asaleli bakoko na yo boya topesa nzambe merci ekozala le 30 août biso nyonso na chapiteau le Ribi na Gombe na kati ya lycée Bosangani participation na o na ebete mbong oyo tozoloba oyo eza na oka contribution mais ba oyo nyonso bayebi bolamu na nzambe bakopesa au-delà VIP $30 standard $20 boya ebele nzambe apambola bino contribution na yo ona ko soutenir musala na nzambe yango wana tolobi standard $20 VIP $30 nzamba apambola bino merci.